Entre nous, le rendez-vous d'actualité pour na kosembola bongo ba question d'actualité kokundola et surtout kozonga na ba train-train quotidien ya ba Congolais. Chaque jour tosembolaka bongo na invité moko sur le plateau et lelo ezali encore une fois de plus esengo mingi ya kozwa mwana mboka Michaux Noka après mongonga mwa mingi na libanda ya Kinshasa. Mbote mwana mboka Michaux Noka. Mbote mingi, Raphaël Walukonki. Je rappelle que ozali activiste, ozali pe artiste musicien, lelo tomoni casquette mosusu ebakisami ya sika ya candidat député national et provincial plutôt. Eloni epoussé d'abord kolongwa na casquette wana ya ba activiste, ya musicien, lelo koma politicien? Merci mingi. D'abord nga na bandi na artiste. Bon, activiste ye na ntango ya bacombattant, bacombattant oyebi combien ebandi na Londres, parce que nga aka na Londres, parce que mutu nyonso to aka na Londres aza combattant. Il y a des combattants actifs na bacombattant tokobenga passif. Passif ezali aza kaka lobaka, akomaka na internet. Active ezali oyo bakitaka na terrain, oyo babengaka bango lumbe lumbe, mwite mwite. Bon, nga naza activiste. Activiste eza kaka tozodefendre kaka badroit bacongolais, mpo towana mposa mboka na biso eza na état moko ya droit, yango tobundela mboka na biso. Mais naza artiste activiste ye mpona kobundela mboka na biso, mpona pays ezala pays moko ya état de droit. Alors, nakozala yo activiste, kozala combattant d'olobi, lelo 17 ans durant il y a président aza en place, Joseph Kabila Kabange, na kozala na bino ba combattant, eloko nini échanger na règne na ye aujourd'hui pour lelo komi politicien? Quel est le résultat to le fruit ya combat na bino aujourd'hui? Bon, combat, souci ya bacombattant ezalaki nanu, parce que liboso eloko moko échange te, parce que souci ya bacombattant eza nanu balelaka 6 millions de morts, plus de 10 millions de morts, de femmes violées na est ya Congo. Jusqu'à présent mpe eza na est te, on tire les gens à Beni, eh, bamachete, tout ça. Donc eloko ya liboso no na mboka ezalaka paix. Omoni, tokozala na Kinshasa, toza na kimia, mais parti na biso moko ya nzoto soki eza na kimia te, eza mpenza malamu te. Bandeko na biso ya Beni baza mpenza na kimia te. Donc mpe mpenza toloba stabilité mpenza eza na mboka te. Donc na règne ya 17 ans ya président Joseph Kabila. Donc yango moni bacombattant babundaka nanu liboso mpo nango, yango bacombattant basengaka changement ya régime. Donc c'est ça quoi. Donc ngai soki naye na politique, nde obi nakomi na politique, ezali nga aza premièrement natif ya Masina. Bana Masina, bajeune surtout, baapprochaki ngai na 2006 na postule. Ngai nalobaki c'est pas le moment, naza mpenza intéressé mpenza kosala politique te, parce que naa concentré na musique et puis na baaffaire nasalaka. Na 2011 mêmement, sikoyo na oyo na ye, parce que babi personne assistance à danger. Donc ekomi nanga eza na danger moko na deux mandat oyo euti koleka. En tout cas biso bana Masina tobénéficie mpenza na eloko te. Soki okei sikoyo na Masina, banzela eza te. Ozwi baroute ya Bekatef, ozwi baroute ya bakingasani, ya ba UDPS, na Petro Congo, banzela mpenza eza te. Donc yango naobenga personne assistance à danger. Donc na ye mpona assister commune nanga eza mpenza na danger na deux mandats oyo euti oleka. Pendant tous ces temps, 17 ans oassista bango na danger nini déjà? Mpona 17 ans nyonso ozalaka toujours danger, oassista bango ozalaki peut-être ofuta billet okende Londres, ofuta billet ozonga Kinshasa. Assistance nini yo osala d'abord personnellement active oyo elakisi ke yo na kati ya Masina oza moto oyo ya mwana Masina, oyo oza na besoin bana Masina balongwa na pasi? Merci mingi. Assistance mingi nga nasala eza baassistance mingi sociale. Sociale, ntango basocial eza na bacas, omoni biso nde toya baartiste boye, toza bafigure emblématique. Ntango moto aza na problème, nasunga mpe mingi na basituation ya bacas bamaladie, na situation moko ya bacas badeuil. Bana Masina oyo mingi basosisaka nga mpe nde naloba boye, bayebi. Donc na cas mingi na assistant mingi na cas assistance moko sociale. Mais sikoyo tolingi to assiste na assistance moko oyo ke gouvernement il faut asala eloko moko boye. Omoi na kopesa avant deux mandats oyo, no bana 2000, na 1997, 97 ti ba 2000. Ngai voiture na ngai eza kokota ti na lupangu na ngai na Masina. Ekoti. Mais lelo voiture na ngai ekotaka te. Il faut natika yango na libanda na Prince. Déjà ozomona ke seke to reculer. Donc voiture eza kokota elali pe na lupangu, sentinelle pe aza te, eh, eh, mutu pa komata ne mur, muyibi pa koti te. Mais aujourd'hui l'insécurité, les kuluna pe ba voiture ekotaka lisusu te. Donc assistance oyo na ye na assistance ya kobundela bango na gouvernement provincial. Gouvernement provincial ezali ko surveiller misala au gouvernement provincial au mbula matali esengi asala pona ngumba ville ya Kinshasa. Donc alors, c'est ça. Alors lelo il faut koyeba information moko ezali pe to eloko moko ekomeli nouvelle moko ezali vraiment trop triste awa en République démocratique du Congo, surtout à Kinshasa, où CENI est connaître récemment, aujourd'hui d'ailleurs, ce matin, dépôt place ba bombaka ba kit électoral et Ziki Bongo. Lelo d'abord impression na yo ezali nini? Dépôt place ba bombaka machine à voter, ba bambaka ba bombaka plutôt ba urne et autres et Ziki lelo na haut commandement. Impression na yo ezali nini aujourd'hui? Bon, en tout cas, impression na ngai ezali ke eza nango ni impression ya kokamwa, ni ya sentiment, ni ya mawa, parce que nayebaki ekosuka bongo. Parce que nayebaki ekosuka bongo. Ekosuka bongo parce que problème moko ezali, eza guerre moko ezali, tobenga yango ba guerre moko, ba guerre d'esprit. Eza entre opposition na gouvernement. Na moment oyo CENI mpenza normalement selon les informations oyo biso ba diaspora tozwaka, CENI akokisaki ba matériel te. Sur 100 000 machines à voter jusqu'à présent, CENI atikali kolakisa biso 100 000 machines à voter te. Mais si les informations tozwaki, CENI akoki récolter même ba 30 000 machines. Bon, so na bi ba guerre d'esprit na opposition eza nini? Na moment gouvernement moto azo organiser ba élection. Gouvernement azo organiser ba élection na moment oyo soki CENI elobi ke ba élection eza te, d'office l'opposition a déclaré transition sans Kabila. Parce que elakisi ke gouvernement ya Kabila eza incapable ya koorganiser ba élection, d'office il faut tokende na transition sans Kabila. Wana eza na part ya opposition. Na part ya gouvernement pe, il faut même ba machine eza ya kokoka te, même logistique eza ya kokoka te, il faut bakende kaka na élection. Vous mais élection eza na désordre, mais bakende po elakisa ke le président Joseph Kabila n'a parlé pas raison ke ngai napesi bino ba élection, mais opposition a boycotté ba élection. Donc là ekozala sous faute ya Joseph Kabila te, hein, ekozala faute ya opposition. Opposition balobi biso tozokende nde toyoka bato ya cash machine ou sans machine tozokende, mais bato ya Lamuka tozokende, hein, hein, sans machine à voter. Donc eza ba guerre d'esprit entre les deux côtés, moko azolinga ko accepter te. Donc côté opposition bazokolinga ko accepter te, tokoki baloba ke tokokende élection te. Soki opposition bi tokokende élection te, d'office bapesi raison na gouvernement. Soki mpe gouvernement alobi tokokende élection te, d'office bapesi opposition raison. Yango abenga eza ba guerre d'esprit. Ba machine eziki wana mpona ngai nakamwe te. Place wana balobi sécurité alaka makasi, basala investigation, mais mpo na nga en tout cas nakamwe te, nayebaki ekosuka kaka bongo. Mpona koluka CENI koluka ba raison nyonso mpona koloba ke moyen d'élection ezala eza te, parce que lelo tomoni bon soki lelo eza te, en tout cas ekomi difficile. Wana ekomi likambo ya baleader ya opposition oyo bakozwa oyo ya Lamuka na ya Cash contre baleader ya FCC, mpo bango position na bango ezaki tokende transition sans Kabila. Oyo ozondi olingi to olingi te? Oyo olingi to olingi te? Bon, en tout cas na moment oyo lokola biso oza côté opposition, nga aza côté opposition, na kondima oyo Na ndenge ya normal, ata so ozalaki na opposition te, transition avec ou sans Kabila? Bon, moi je préfère transition sans Kabila, parce que to changer mpe régime, alternance moko esalama, parce que Joseph Kabila asali 17 ans, tosala mpe alternance. Omoni changement esalaka mpe mwa bien, mwa mopepe mpe ya sika mpe eya. Na 17 ans, eloko nini ya malamu emarquer yo ezali? Eloko nini mpe esu yo makasi na 17 ans ezali? Mais nasi nalobaki déjà awa, stabilité na est ya mboka, économie, souffrance emati. Omoni soki nakopesa exemple moko, Omoni, même biso bataxe, nakopesa exemple moko. Omoni bacommunication ya téléphone, soki nasala appel na Angola to na Brazzaville, soki na utiliser 10 $, naza kozwa na Brazzaville to Angola, bapesanga 30 minutes. Mais soki le même 10 $, so nasali appel na Congo, bazopesanga 10 minutes. Donc nga lakisa, tozaka code moko, 242, 243, 244, toa même code. Mais nga moko mosusu nasala, nabengi opérateur ya télécommunication ya Londres. Mais pourquoi biso Brazzaville, Angola, Kinshasa, tozali même code, mais pourquoi biso tarification na biso ya unité eza cher par rapport ya bapays wana? Industrie wana communication elobi ke mboka na bino taxe eza cher, taxe eza cher ya baappel entrant. Donc ezolakisa ke mpo na ngai gouvernement mpenza échoué en tout. Tala banzela, nzela malamu eza te, banzela kokufa, bafulu partout. Donc tokoki koloba kaka te mpo topresse bato. En étant nani, député provincial, soki okomi yango na 2019, soki okomi yango, priorité liboso d'abord ya prochain régime ekozala nini? En tout cas, priorité liboso mpo na nga na prochain régime, il faut eza état de droit, donc justice. Parce que mboka oyo eza na mibeko te, mboka oyo bazotosa mibeko te, eh, eza mpenza mboka te. Mpo état de droit soki ezali, même oza ministre, même oza général, même oza qui que ce soit, loi ezotake même au sommet de l'état. Soki oza même mokonzi, bakoimpeach yo. Nde tomonaki ba Clinton, pardon, Clinton, ntango asalaki mabe moko boye, eh, balandelaki mpo baimpeach ye. Donc eloko ya liboso nga na kosenga, soki alternance esalami, il faut bainstaurer état de droit, justice mpenza ezonga mpenza ya malamu. Parce que na justice moto akoyiba te, na justice moto akoliaka niaka te. Nakopesa exemple moko. Omoni biso na poto, nga na kopréféré, soki oza na problème na moto ya mbongo, boke na justice, bazofavorize mobola ke moto ya mbongo. Mais na Congo, moto ya mbongo aza na avantage na justice ke mobola. Pourquoi na poto bazofavorize mobola? Parce que Mais même en Europe, toyokaka ke les hommes riches, des millionnaires, bakenda en justice na bango te quand même. Te, yango na ye bakendaka. Parce que nga na préféré, so nazwi problème na moto ya mbongo na poto, pourquoi na justice azofavorize mobola? Parce que ntango bokendaka na justice, mobola aza na mbongo ya kofuta badroit ya justice te. Yango basalaka toujours, bapesa faveur na, bazosala faveur na mobola. Parce que na suka nango, soki batali, à part bacrime neti batuerie, baassassinat, wana eza bacrime moko boye, bakopesa mobola faveur te. Mais bacrime moko eza nango makambo normal, bien toswanaki ou bien eloko moko, bakota bon, tokondamne riche, parce que riche akofuta. Parce que droit ya justice ekozala ta mosusu 100 000 $, mais mobola soki afuti se, c'est le gouvernement moto akofuta, mbongo ya trésor public mutu ekofutela mobola. Mais un riche. Eh? Là, c'est une politique interne aussi à pays. Oui, c'est ça, c'est ça. Eza politique ya malamu, parce que yango tozosenga. Mpo na ngai, mokonzi oyo akoya, il faut instaurer liboso état de droit. Parce que état de droit soki eza te, ata asali na ye, moyibi ekozala. Il y a plusieurs candidats à la présidentielle, mais trois affiches oyo etikali ya minene. Vous soutenez quel candidat? Bon, pour le moment, naza na opposition, naza na opposition, parce que nga nazo soutenir, nga nazo soutenir Shadari te, parce que naza na kwa opposition. Biso tolingaki opposition tozala na candidat moko, tolingaki tozala na candidat moko commun. Mais yo moko oyebi, eleki ngai. Sikoyo nazosala politique ya backbench. Politique ya backbench eza politique ya baanglais. A na Congo, il faut babanda koappliquer yango. Soki babandi koappliquer yango, eza mpe politique état de droit. Politique ya backbench yali nini? Okoki kozala na parti politique, eh? Mais parti politique wana esali makambo moko boye oyo yo osepeli nango te, oza olongwe na parti te, eh? Mais oza contre makambo oyo bazwi. Tobenga yango na Angleterre, babenga yango politique ya backbench. Eza neti premier ministre azwi décision moko boye, bato ya backbench babenga yango barebelle, bakoki mpe kovote mpo baimpeach yo, balongola yo, parce que ozwi décision moko oyo bango basepeli te. Yango alobi déjà, naza pour Shadari te. Alors candidat na nga Ezali candidat ya opposition. Ozali candidat député provincial na circonscription ya Tshangu, na bongo na commune ya Masina. Oui. Oza numéro 149. Oui. Quelle est la priorité ya ville et plutôt ya commune ya Masina selon yo? Bon, priorité liboso ezali infrastructure. Donc parce que nzela yango mpe tonga nde nalobi état de droit, justice. Mais neti na commune ya Masina, eza nzela. Mboka oyo eza na nzela te ekoki koévoluer te, ozoma. Parce que lelo oyo so tokufaka, tolongwa na Masina, so tokufaka nzala na Congo parce que banzela eza te. So okende Équateur, biloko ezopola na zamba. Oke na Bandundu, biloko ezopola na zamba. Oke na Bakongo, bakase partout, biloko ezopola. Moyen eravitailler ville ya Kinshasa eza te. Mais soki mboka eza na nzela, okomona mboka tobenga smooth. Donc mboka ezotambola malamu. Priorité na ngai liboso kolutter, en tout cas Masina mpenza nzela eza te. Priorité liboso na kobunda na assemblée provinciale, mpo mokonzi ya assemblée provinciale eza gouverneur. En tout cas kolandela budget nini bavote mpona kobongisa banzela ya ville, engumba Kinshasa. Ebongo lelo kuluna, et c'est une réalité aussi à Masina, na place oyo ozali? Bon, kuluna eza partout. Kuluna okolobaka Masina te, parce que kuluna ezali partout. Donc tokobunda yango. Tolobi yango, nalobi eloko mona ebandeli. Ah, na 1997, avant 2000, nazala kota na voiture na nga ti na lupango na nga na Masina. Nalali mpe nalalaka shenga na Masina. Mutu mpo akomata mire akoti, mais moyibi atikala kokota ata buka voiture na. Mais lelo oyo kokota nanu nzela eza bien te, dede insécurité. Donc priorité kozala koinstaurer quand même sécurité na Masina, sécurité, bapatrouille, comment éradiquer, proposer des idées comment éradiquer le système kuluna. Donc proposer baidée wana na assemblée provinciale. Alors, lelo, bah, réalité mosusu ezali bongo pasi mingi avec le Congolais aujourd'hui. C'est vrai que bah, jeune ebele bazali sans emploi, bah, jeune ebele bazali aussi rejeté na sort na bango. Aujourd'hui, en étant jeune, tant ozomona aujourd'hui cette réalité fléau bah, jeune oyo bazali kobima mingi na makambo oyo ezali na dépravation ya mœurs, ezosala boni? Bon, eza mpenza mpasi mingi. Ezosala mpasi parce que mboka ezozonga nsima, bajeune misala eza te. Ezali mpe problème ya gouvernement, eza problème ya gouvernement central na liboso, mpe gouvernement provincial akoki mpe kocréer baemploi, akoki créer mpe baapprentissage. Ndenge na bamboka mosusu na bapoto yali bazwa koapprendre quand même bato mwa bamétier. Ezaka nde tozoloba ke omoni mosala basalaka même ya kokombola banzela, biso tobenga yango cleaning. Misala mpe bakoki koinstaurer yango mpe, ezaka misala koinstaurer yango même na bacommune, kocréer baemploi. Mais na nyonso tu wana, mon frère Raf, c'est l'état de droit, parce que mboka eza na mbongo. Oyebi mutu moko asali lelo na CENI, biloko nyonso eziki lelo na CENI. Mutu moko nauti kotanga journal moko esali évalue yango plus de 15 millions. Donc plus de 15 millions, donc ekei kaka boye. Donc avec 15 millions, bakocréer même baemploi. Biso koya na nga na assemblée provinciale, nakoya na baidée oyo nga namonaka na poto, nakoya nango même na Congo. Nakopesa exemple moko. Nake na gouvernement central te, nake na gouvernement provincial. Oyebi biso na poto, soki ocréer compagnie, même engager 5 personnes, il faut batia na journal ya commune, il faut batia na journal ya ville. Soki ocréer kaka société moko, opesi kaka 5 emplois. Ya mibale, gouvernement provincial, soki ofungoli compagnie to boutique, bakopesa une année ou 2 ans ofuta taxe te. Ofungoli boutique, oengage to deux personnes, gouvernement akopesa une année ofuta taxe te ou 2 ans, parce que alingi apesa yo mpo apropulse yo. Omoni yango, biso toka na baidée mosusu ke gouvernement, soki mutu afungoli to boutique to ligablo, il faut gouvernement apesa etan futa nano bataxe te, parce que mutu wana eza azosala business. Soki afuta bataxe te, ameka même kozwa babénéfice mpona avancer. Après une année, abandi kofuta bataxe ya l'État, mais akozwa bamikanda oyo eza nécessaire neti baregistre ya commerce, baidentification nationale. Mais bataxe ya jour au jour, soki okei na commune, nga aza babusiness. Na bacommune, mais bataxe oyo bafutisaka bato, omona mpenza otali vaut mieux na fermer, parce que nabandi kaka business oyo sika, mais nanu kutu nakotisi eloko te, mais bataxe oyo l'État azozwa nyonso na capital na bénéfice ezokende na bataxe ya l'État. Donc il faut biso tolutte nanu mpona kocréer baemploi. L'État, il faut banda nano makambo ya bataxe. Mutu soki acréer emploi, l'État, il faut asala une année ou 2 ans futaka taxe te. Mais sikoyo na yo moko, d'abord, entre nous soit dit, balobaka mpe ere moko mpe okaka bato mosusu oyo aye candidat awa na Kinshasa, aye kosala boye. C'est vrai, nayebi, en dehors ya ozala musicien, ozala activiste, oza businessman, oza na baentreprise na yo awa, notamment baboutique d'habillement na bamaison ya vente ya Ya instrument. Instrument. Ya location. Instrument également, oya bamusicien et autres. Mais est-ce que c'est une réalité aussi ya bato mosusu balobaka que moto mosusu oyoka na poto, oyoka boye esimbi te, aye awa kaka juste apostuler en tant que député mpe peut-être abeta libaku kaka po koma? Est-ce que c'est pas perdre aussi bon sens ya politique aujourd'hui en RDC? J'ai pas. Bato nyonso akomi, moto nyonso oyo kaka alobi kaka o babwaka ye na nzembo boye, lobi lobi aye akomi député awa, akoma député awa na Kinshasa. Na bamusicien bokolongwa kaka o non, akoma député. C'est eza te kobebisa mpe sens ya politique lelo oyoka moto mosusu aluki te aluka politique, ayeba politique, akoti mao na kati ya politique? Merci mingi, ndeko Raf. Moi, depuis na nosa politique, ça fait donc so naza politique nde nabaki toza bacombattant passif na actif. Nakozala nazali naosala politique passive, parce que ntango naza activiste, nazosala deya politique, parce que bon, bato mosusu, il faut tuna motu na moto aza na sentiment ne. Nga mpenza, so nabaki nasala politique, il fallait na postuler na 2006. Donc il fallait na postuler na 2006. Donc yo bandi politique mwa kala. Nabandi kala, parce que nabi naza activiste, nauti na mboka ya résistance ya Angleterre. So otali nga déjà na 1998, nga nayembaki nzembo moko, Debout Congolais. Wana papa Muzelo, nayembaki nzembo mpona kosoutenir Mzee Laurent Désiré Kabila ntango azalaki, ntango azalaki attaqué par les Rwandais. Kombo nango Debout Congolais. Bato so bake na YouTube, na 1998 nayembaki déjà nzembo Debout Congolais mpona kosoutenir Mzee Laurent Désiré Kabila ntango azalaki attaqué par les Rwandais, parce que nayebaki Barwandais bazo attaqué Mzee parce que Mzee azalaki na baidée mo malamu, parce que soki Mzee azalaki lelo, mbeta mosusu makambo ebele oyo baguerre na Est elingaki ezala te. Donc nasoutenaki Mzee mpo na guerre ya agression ya Rwanda. Nzembo eza na nini na 2006. Après 2008, 2006, 2008, ntango bakangi Jean-Pierre Bemba, nga na soutenir Jean-Pierre Bemba, nayembi nzembo Jean-Pierre Bemba innocent. Bato bayebi. C'est parce que vous avez affinité avec la famille. Non, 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 c'est pas ça. Ebongo Mzee Laurent Désiré Kabila? Non, mais avec Bemba, il faut le voir parce que vous avez affinité. Non, avec Mzee Laurent Désiré Kabila, moi je suis de l'Ouest. Mzee de l'Est. Bemba de l'Ouest, moi aussi de l'Ouest. Mais nayebi so na Mzee. Nayembelaki Mzee nzembo na 1998 quand il était attaqué par les Rwandais. Donc eza makambo ya affinité te. Eza makambo ya côté moko te. Donc naza moto oyo ezala nani, ezala nani, na koyembela ye oyo azosama, oyo aza makambo malamu mpona mboka. Yango mutu ngai so nakoti na politique, eza bana Masina. Bon, en fait, parlons de tes œuvres. Nalingi mpe bacongolais mosusu peut-être bayebi yo na boyemba, koyemba, mais bayebi te mutu nini oyo toyambi lelo. Tolanda d'abord extrait ya chanson na yo moke. Bon, tozonga quand même, toyeba moto nini oyo toyambi lelo na plateau na biso ya Entre nous mpona kosolola masolo ya mboka République démocratique du Congo, Kinshasa, en direct. Mpe tozwami azali awa na Kinshasa. Bato mosusu bakokanisaka toza na mboka Londres. Ah, donc mwana mboka Maurice, je pense que akolekisela biso extrait et puis tokutani juste après. Eh bien, de retour après nzembo 100% Nzambe. Donc, obeleli Nzambe, je pense, cette fois-ci, obelelaki déjà, il faut beaucoup ma. Hein? Cette fois-ci, cette fois-ci, alternance. Cette fois-ci, bana Masina, c'est le frère Michonoka, numéro 149. Cette fois-ci, c'est moi. Cette fois-ci, c'est Raphaël. Cette fois-ci, c'est la RDC. Mboka ezongi sima. Cette fois-ci, dans Bisoté. Ah. Donc, ok, cette fois-ci, c'est tout le monde. Cette fois-ci, c'est la décision. Et ça, la politique. Cette fois-ci, là, na makambo ya musique na ngai, nayembaka ya Nzambe. Donc cette fois-ci, moto na moto azwa décision. Donc na politique, cette fois-ci c'est la RDC, cette fois-ci c'est l'alternance, cette fois-ci bana Masina, votre candidat c'est le frère Michonoka, numéro 149. Omoni ngai eza mpenza politique na banyango mwa kala nde naobi nayembeli Mzee, nayembeli Jean-Pierre Bemba, na participe na baaction mingi mpo na mboka na nga RDC. Donc sikoyo naye koassiste. Omoni mutu na mutu déjà deux dernières minutes, ah. Vas-y, épuise. Mutu na mutu ayebi eloko ayeli na politique, mais nga naye mpona koassiste bana Masina baza na danger. Nayeli mbongo te, mpongo nayebi soki soki otali na programme na nga mpona Masina, na renonce déjà na 50% ya salaire na nga. Salaire na nga ekokende mpona charity. Donc 50% bana Masina, na renonce na salaire na ngai, ekokende salaire oyo na bandozwa na assemblée provinciale, 50% ekokende mpona Masina na charity. Charité eza neti ONG to fondation na nga mpona charité. Charité. Donc babi la charité mpe bien, bien ordonnée commence par soi-même. Donc na salaire na nga na renonce na 50%, 50% etikali mpona administration na nga, staff technique na nga. Donc mingi souci na nga eza mpenza mpona mbongo te. Yango nayebisi bana Masina, soki bovote nga, programme na nga eza na nsima, botanga programme na nga nyonso na kosala mpona komi na Masina. Mpe na renonce mpona 50% salaire na nga ekokende mpona kobongisa baekole na Masina, koaider kosala macro crédit, macro crédit, kosunga bamama oyo basalaka bacommerce ya mike mike, kobakisela bango bafond, kosunga basportif ya Masina. Mpo souci na nga eza mpe nga mona aza na sportif avant tout, ancien boxeur, champion de Londres, batitre ebele nazwa. Une fois champion na... Champion de Londres, ntango soki okende Angleterre, obeti Michonoka, champion de Londres na boxe, Michonoka, champion de Londres. Mwana nga mpe aza mpe champion sikoyo na Londres mikolo na boxe, azwi relève. Nakosunga basportif. Naza na posa lobi tozala na bachampion. Naza na posa Masina ebimisa bachampion na niveau national mpe international. Soki basportif ba basoutenir nga, na koéquipe bango, na kodote bango na baéquipement complet oyo eza ya sport, ya boxe, même baring, même batatami ya judo, ya catch, tout na kosporte bango, parce que 50% eza kaka ezokende mpona misala na bango. C'est ça. Alors voilà, tokomi na suka ya édition na biso ya lelo. Mwana mboka Michonoka, je rappelle que ozali le numéro 149 ya na élection provinciale, hein, na commune ya Masina. Mwana mboka Michonoka Kangana, bongo na ye nde tosembolaki baquestion d'actualité. Azali businessman, azali entrepreneur, azali mpe également musicien, activiste na mboka ya Londres. Tosembolaki bongo baquestion oyo ezalaki vraiment important ya mokolo ya lelo. Merci na bino nyonso bolandi biso bayike. Tokutani prochainement mpona édition mosusu ya Entre nous, mpona kosembola bongo baquestion d'actualité. Bolandi biso sur Congo Web Télévision, également sur 3W Vision Plus TV. Merci, tokutani prochainement, au revoir. Thank you. De l'autre.